Sauf kaka yo oyebi ke toza vraiment éprouvé, yango nde motu ezwa biso vraiment. Donc nakoyeba teke naza bien na nyonso, parce que oyebi ke toza vraiment en deuil. Voilà, sango yango ya Seguin ekweyaki na matoi no ndenge nini, ya Papi? En tout cas, moi, j'avais déjà dit à les autres, déjà je savais les soucis mpe na mpasi oyo epesaki Seguin. Yaya, c'est pas donné n'importe qui. Moni lelo bato bacomprendre te. Omoni ka ekomi na Seguin, fo toyebaka, fo koluka kopesa motu morale. Moi, mpo bakata likalo likolo, fo bapesa morale: tala boye, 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 grâce à toi pour vivre, il faut sesenga bo boye. Eza vraiment passé, c'est vraiment triste. To toyokaki chef na biso Seguin Mignon Mata, bakati ye likolo. Eza bato na bi, c'est vraiment, eza mpasi na okata motu likolo oyo ayebaki azali na likolo, mais lelo likolo eza te. Ya, c'est pas de n'importe qui. Eza lokola motu mo ovandi boye, nde oza boye, bayesi oza sida, so balu otambo otambo bina na sida, mais so oyebani oza sida te, oyebi obana otambo wana. So ntango baoyebisa yo sikoyo, yango moi baba, quelque part le malheur est bon. Malheur bato mosusu epesaka bonta bato mosusu. Nayebi te soki comprendre. Lelo na minute oyo tovandi awa, oyo ekomi chef na biso, bato mosusu baosepela ti. Yango mpe balobaki: toute vérité n'est pas bonne à dire. Koloba ngo te. Donc vraiment, c'est triste. Na minute oyo toperdre chef na biso, chef na biso Seguin Mignon Matata, parce que nga aza masa na ye. Donc nga so bato babeti solo ya Seguin de, fo tianga po bato bakabwana. Seguin ezaka nga ya na motu moko tayo obeta yo lisolo patrik abeta na orchestre ya bango, bazalaka orchestre balukuta. Seguin porte ne eza awa, ya masa nanga Piroge eza awa na Beau Marché. Nga nalala epa Seguin jour nakendaka anniversaire ya Piroger. Martin Engi aza ndeko na osala émission internet, azali témoin. Nalala epa nani ti babeta lisolo noko, babeta lisolo oyo ya makambo oyo atutaki ye mutu na nga, tozalaka na ye. Donc mama lupangu na bango tobengaki ye mamu. Soke kuna, solobi kaka naoluka mamu, bayeso wana mamu wana biro na nga. C'est-à-dire que nga na Seguin towana okabwana ba 4 heures, 5 heures. Oye tokabwana wapi? Na Pokémon, nga na Piroge na Seguin. Donc omoni Piroge esika fandi wana, on abeta lisolo, abeta lisolo ya vrai. Tovanda na Pokémon. So toyi Pokémon, toye na Ngwasuma. Après Ngwasuma, tokei. Vraiment esali biso mpasi, mais tellement eza nzela na biso tu. Nzambe apesaki, Nzambe mpe moto azwi. Papi le Prince, meka nanu koexpliquer biso, parce que bato ebele bazoyeba te, baoloba kaka ko accident. Mpona bato bazalaki proche te, bayebi te problème nini ekomelaki ye vraiment. Accident, c'était dû à quoi? Et puis ezalaki wapi accident? En tout accident biso toyoka, c'était ezalaki soki na Ngwasuma, bazali na noko na ye, noko na avandaka epa na ye. Donc c'est son frère propre. Avant na ndako na ye, ye mpe moto akumaka ndako. So esaki ake Poto, ake États-Unis, moto atika na ndako wana nani? Noko wana. Mais au moment oyo baosala manœuvre ya wana kaka boye, na ngai mona yango ezali ya mbutima. Monoko wana azalaka epa na ye, yaka boye kale meme noko babake ye moto atuti ye. Bobiso toyoka bongo ti ye mpe moto atuti ye. Mais nde babaka libabe moto ekolata yo, kozala ngo ya yo te. Ete so comprendre, libabe ekolata yo, kozala yo te. Mpo na ndimi te nde nayebi noko wana akotuta ndeko na ye wa lukuta. Ata banzambe baye nga na boyi, ata toboyaka kisi ezalaka te, na boyi. Mais sikoyo ntango aye kosalaka bongo, Seguin aye okende papa chéri, mpasi oyo alingaka mwana na ye wana. Seguin andima kobimisa bafrais na ye mpo akende Inde, mais na Inde ekoki te. Tala, Indien akoki te, boni boni mpo na yo. Esengaki ke bakati. Mais tozoyoka mwa banungunungu awa, bato bazoloba ke oh, papa chéri anégligeaki Nadine Elesi. Oui, papa chéri anégligé Seguin, tout et tout na maladie. Akipaki ye te. Ndeti na nini? Nde tozoyoka kaka bato bazolobaloba. Mader. Oui, pas de Mes amours, soki papa chéri anégligeaki yango, aomemi na indi te. Famille na bango ememi ata mbandaka te, ata matali te. Famille baseguin baza kuna, famille oyo baloba mpenake so tobengi fe na bango nani, Alain Mpela aza danger, tobengi babureau baa danger, bakanza ata mbandaka pambo bakóma na niveau te. Omema ye, papa ti amemi wapi inde apo bo baonéglige ndene bango bameka ta to babelisa bango ata lefisi oyo babengango nini, kitoki mosi oyo eza na Bumbu, bamema ata wana, bamema ye te. Soso papa chéri alingaki Seguin te. Koma akoma nziti na Inde, Inde pene talitala na mundele indien, baindien oyo bino bobanga na Congo, na Congo na biso bobanga na chinois, bobanga indien, bobanga libanais, po chinois moto asalaka banzela tu oyo tosala nango na Kisasa. Yo aselisa te, esali mepa nani? Forêt zala l'aise de Paris, masalaka forêt andie de Paris nani? Chinois moto asala yango. Soki ozwi chinois moto aleta bino bilamba, indien mpo mona alimentation na vie na yo, fotala indien, libanais kuna polopa mpo yo oyebake oyo baliaka yo te na olia shawarma oyo epane indien. Siko papa ti amemi esika baindien, siko banéglige na ideni. Balobi lisusu ke non, liwana eza suspect. Papa chéri, on dirait ye nde moto ameki un peu kosacrifie mpo orchestre déjà ekufa ye nango. Donc barumeur ekoyaka. Moko so orchestre yango ebongi, so ekufaki, siko ebongi no amtama tala Mader. Omoni lelo na Congo bandima liwa motu te, oka liwa eza naturel, liwa eza ya biso tu. Longa mpe na okende nde esaki akei, yo mpe okende. Pourquoi biso toresistaka vie ya Nzambe te? Ezalaka se moto akufi, oyo moto akisa saini ake na ye. Sikoyo bon, orchestre ekufaki, yango ebongi. Orchestre yango ekufaki, ekomi ndenge nini? Oyo papa ti asali, totika babiloko wana, tolela tolela baoyo baolela, tosepela oyo baose sepela. On ne fait pas la paix quand ça bouge chez les voisins. Pour le moment tolela c'est Seguin. Biso famille musicale mobimba, notamment Papi le Prince, la bouche autorisée Werrason, c'est compte ya Igwe Wera, le roi de la forêt, na mama Sile Jima Mpata, nazoprésente bacondoléance na papa chéri et puis na Wenge BCBG mobimba, et puis na mutu na ngai Forêt, mwana Paris, atokoma mpoka na matanga ya Seguin, akomi mpo ndoi ya Werrason, c'est-à-dire azofete le 25 awa na Kini. Donc c'est-à-dire ke nde eza boye, tobosana makambo wana, tolela nde se Seguin oyo eza makambo wana. Balobi yo vraiment balobi te, nga mpe na balobi te, balobi wana etali biso te. Biso oza besoin preuve à l'appui. Sikoyo bobongisi ndenge nini na papa na biso Werrason? Bobongisi ndenge nini mpona mabali wana ye? Bokobongisa ndenge nini? En tout cas bato na bato bazo moni Seguin aza lokola mpo ndenge le roi dafa azwa Seguin, azwa lokwa kakole. Voilà. Okay. Donc c'est-à-dire que Seguin aza d'office kakole, il est le chef d'orchestre ya BCBG, comme si kakole chef d'orchestre ya Wenge Musika Maison Mère. Na profite napesa mama Linda bambote makasi, bashilo, babénédicte, bakana bango tu bambote. C'est-à-dire que biso mpe toza na ndenge tose préparer. Voilà. Nayebi ke ba CG Junior Katakata baotala nga, bamaître niti ya sika te na les stratèges, badocteur Pichu Musungu, namoni baprésident Sami, namoni déjà bato ebele vraiment baotala nga awa. J'espère que toza vraiment mobilisé mpona kocompatir mawa na papa chéri et puis na famille biologique ya Seguin Mignon Manata. Yebaki bongo na biso tozala wana. Merci beaucoup. Tomona bino bozala wana. Balobi mpe ke bino kuna na Pokemon kombo nokebe kaka matolo likolo ya matolo, kaka matolo. Nayebi so moye te yo na papa na biso Piroger, puis na Seguin Mignon kuna bozalaki somo. Donc okendaka ba 2 heures wana, okendaka matolo mpa bakonzi oyo bayaka kuna. Est ce que ya solo to ya lokuta? Te, cope na biso. Biso mpe tokutana na bato waka na pokwa. Bato mbongo nyonso bamona na moi te. Oyo bando obenge omoi bayambo te, na butu kaka. Soki obengi Yawuli Musheni oyo okuta na Pokemon, obengi PDG Manu Mavoka, obengi ya Nike Kuba Mofinuku ya Yolo, obengi Didie Nzaye Wo Zombani, obengi représentant vada bapanneau solaire ya Congo MDD Business Fiso Ituku, obengi Bruno Lubika Mbonga propre, obengi ya Teo Zambota, moto ali adolela ale te. Akoye so akutanga na Pokemon, kuta ngai na Ngwasuma, kuta ngai na Shetemba na moi oyo ya ye omona bango te. Bato bayesi wana baa mpenza na raison. Tanda okende kosenga mbongo, mais nalobi yango vérité mpo balingai na boya. Siko na ndiki wana oseka, et puis tant toyaka wana, nazwa 100 $ ya facilité na moto aluki na journée ye na bapapa asali un mois na vie na ye mpo bafuta ye kaka 60 000 francs, matangisa bato 6. Mais ngai kana kosengaka motu moko, nazwa 200 $ se naleki babiloko ya nyonso. Papi le Prince, mpona bato oyo bazosala lokola kominimiser décès ya Seguin, bato bazoloba du n'importe quoi, que voilà, il a été négligé, ki azalaki na eloko te, machin. Bato balobi vraiment mo makambo ebele. Okoloba ndenge nini mpona bato ya bongo? So bato ya bongo na vie na bango, omoni ko Seguin ngu bien. Tala, Seguin akufi, mais yo ozwinga te. Bongo ye na vie na ye, mokoya kokufa, nga mpe nakoloba na vie na ye. Seguin kuta azwi succès, boye ozwa succès boye, Papi le Prince alobela ye baperte perdu. Seguin kuta akufi, Papi le Prince alobi, bamonaka Papi le Prince te, mais Papi abimi moto awera. So ye moto ye akufa, ese nga mpena Papi le Prince nakozwa chance aloba ta vie na ye. Donc personne na bango nde nde bazala. Puis Roger, mwana mboka akimi yo, abanda akenda mpo tobeka kozonga, mais atikali mpenza. Akimi nga te, akimi maison, mais akimi nga te, akimi nga te. Akimaka nde nga nde toyebana misala te. Akimi nde orchestre na biso, nga te. Mais adecevoir bino quand même. Sanaka na voi etali nga te. Tuna nde Vensone ayesa yo presse ndeni mpi oza décevoir ese mpi oza nsai mpa na nga te. Amona mosala nga te, zela na esa yo mwa mosala nga te. Asali mpa na nga te, akimi mpa na nga te, mamoto asali mpa na nga te. Tuna kolo orchestre, otuna ye aske adecevoir yo. Nga te, ngai mpi oza décevoir papa kwa ya na matinda na nga mwana suka na biso atikali bekone matinda ya na nga lisi obonga na nzambe olinga. Na yange masolo bien te, kote masolo mwa lofio. Okima na poto eza mama mbongo. Bato bakolinga balanda bino na matanga, Papi le Prince, bakuta bino wapi? Po vraiment bato baza na mposa kolela Seguin. Toana de adresse. D'abord, pour le moment toza na résidence officielle epai ya Seguin, bato bayebia na Beau Marché, mais résidence na bango mpe eza awa na Matiti. So ndenge ngai na ezala ngai na bando okende te, okoki nakosa bino. Nakende lelo na 18 heures nde tosololi. Lelo nakokende na pokwa no na bando okende te. Ntango nakokóma kuna, nazwi programme officiellement nde naoya koremettre bino mpo boyeba esika banolela. Pour le moment, so nalobi nakosi mpo na nabandi kokende te, okoki nakosa nga, nakosaka na nga te. Nga na ando okende te, na okende lelo na 18 heures to nakóma epa na ye, résidence na ye, mpo nayebi yango, mpo baza bavoisin bango na Pi Roger. Porte na ye ya Seguin yango oyo, porte ya Seguin ya Pi Roger ya yango nde na okende na osola bango, na oyeba ndenge basali programme na bango. Voilà, merci beaucoup. Soza na message opesa ezali bongo papa na biso JB ya na papa chéri oyo abongisi moko ya bagénéraux, okopanda nteke nini maloba mboka ye? En tout cas, nteke ezaka kete tozolela ensemble, tozolela ensemble na papa chéri. Donc quand ne baba, on fait pas l'affaire quand ça bouge chez les voisins. Biso kosepela te to papa chéri azolela. Donc c'est l'ami direct ya mon patron Werrason, c'est-à-dire ebembe na bango eza ya biso wana. Biso to namona Sege, namona kakone, c'est-à-dire toza wana, tozolela ensemble. Après yango, j'espère kutu baprogramme ebele oyo bafeti oyebaki ezoarrêter par rapport ya liwa oyo, ezokoarrêter, ezokoarrêter par rapport ya liwa oyo. Tolela na bango, toza ensemble, mais na mpe na dégâts oloba te boyiki ete wana bafeti quand même moye mpe toloba esuma mafeti. Papa chéri mpe azali na concert moko monene na décembre awa, bakoanile yango. Fo banila biso moko toza na concert le 25, tobeta na. Point noir. Bokenda te. Ah, faut batala makambo kuna. Voilà. Tobeta le 25, le roi faut abeta point noir na bokase ya Gaï Baramoto. Donc faut totala na makambo yango. Oyo akufi aza chef d'orchestre. Yalo akakol moto akufi. Très bien. Nete sozo comprendre. Voilà. Siko Linda olela siko mobali kakol. Ah, siko bino okenda kobeta omwa teke pasi kaka. Zomona siko asha onde ezokende. Voilà. So po Linda pa koloba. Naye te sozo comprendre. Ezokota. Basi mpe baobanda siko kolo. Koloba. Okoma yo kokende boye tandis que nani masa na yo boye boye. Adaye. Bo Linda koboya na mobali na ye kakol akende concert point. Très bien. Très bien. Eh, ese me amina na ye awa. Ye akufi yo kobeta aboyi. So ntango baboyisa kakol baboyisi siko Igo Sente so yo kobeta wapi? Nayebisi yo. Mpo nani kobeta? Vraiment. Faut totala nanu makambo ya yango. En tout cas, nakoma ebele koloba te. Bato tu baotala nga boeskize nga mpe naboyi mpe naboya bato na besoin tolela na se seguin papa chéri courage toza ensemble bamama no bango yeyo bayambi nga nazangi nana bato ebele mpona boka mpona liyango lipesema otala nga président dom na lipa otala nga gimalela mpe otala nga sele poum de Paris baotala nga wada libanga yaya wa deja libanga Chiquito Bang mpe azotala nga wa deja ale mona Paris Saint-Germain otala nga baya kolela na mai mosusu mpe otala ngai baya kolela ale mutaka mpe otala nga voilà mais ngai na bino abwaka motu te. Mais déjà libanga yango wana te yaya. Soki na ndako ya libanga nabwaka camarade na nga moto ya mbongo millionnaire eza kaka Peri Mosengo aza na Canada e ana États-Unis. Peri Mosengo ya na titi ya na Ken Mosengo leka titi Mosengo ya Ken Piana Ken Mosengo. Ah, okay. Ya Ken ana ya Ken ye mo ya liboso ya nani bakizembe oyo aza bapima porno. Kolembeseke kuna kote kuna olembeseke. Eh, asala bapima porno. Alors tokomi kokoma vraiment na suka Papi le Prince. Bato nyonso tu bakolinga balanda na matanga nde olobi matanga eza nanu deux côtés pour le moment, c'est ce que vous avez dit ou bien matanga eza kaka na Matete na famille na bango? Te, babenga ngai nde na numero na nga. Voilà. Okay. Bozwa numero na ngai, code eza koma mwana nga obeta +242 obetika plus ya wuli mosheni 97 067 16 44, soit oye na WhatsApp +243 89 99 55 194. Obengi nga ozwi mpena Papi le Prince, soit oye epa mama na biso, mama Kapi, mama na lamba na lemba na ye so depuis bato banda kolia na lemba misapi ekatana. Nga mona tali na bino mosapi na ngai ezali molai kobeko mokuse boya te kolamba nde eleki to boluki makapi bobi te toluka Papi le Prince bomona ngai baluki mpe yo babengi na site na bino basabone basabone makasi awa po kanda eleki makasi. Et puis bamasa tu balingaka nga grand frère na nga archevêque Bem Lobobo, monsieur Zero Fenea, honorable Timothée Chimanga le petit Sarkozy babi ye moko le maître James Toto. Ya papi, malgré matanga me okokotaka biloko ya moto na biso. Mpona kotya, mpona kotya. Ah, ya na ngai. Et puis yo kuna pene esprit wenge après ka awa tokeno mabe nga na yo. Olembeseke. Na remercie makasi petit frère propre Okito Kano nauti pareil. Voilà. Bino mpe et puis nazo sentir que bozomenaseka mpona beauté. Nayebi so aspect mystique ya papi. Voilà, mpona beauté na bino naobanga. Voilà, merci. Lokola makolo ya Jésus, beauté lokola lisu bebelaka ta berceau na viva ndeni. Nga mpenza nazalaki na mwa baquestion ebele kotuna yo, mais kaka mpo boza na matanga, parce que yo poto na on dirait eza te, poto eza te. Wenge Musika Maison Mère boza na ndule na Grand Paris na 2025. Alors yo mpena poto on dirait eza te, yo poto on dirait eza te, il paraît. Te bakobanga lote Roger Kim. Mais nabi nazala te ntango eloko te nayaka mosala mpona poto te nayaka mosala. Mais ça contribue aussi, hein, le travail. Non, ça contribue pas. Ben parce oui. Que, écoute. Ouais, vas-y. Naye napesa siko réponse yo otuninga. Omoni nde toya boye, omoni Tour Eiffel wana timona okufa elongwa jamais na Champs Élysées etelemaka wana. Très bien. Yo nyonso okei te lobi okei okuta yango awa wana eza yango mpe savon te nayaka mpe poto ya nini te soki nga Papi le Prince naoke poto te. Etali mpe motu te, nayeka mpe mama poto te, nanga mosala loba balongola nga nde na orchestre, mais maison mère. Mais je te dis une chose qui est vraie: qu'il neige, qu'il pleuve, Papy le Prince. Pardon. Qu'il neige, qu'il pleuve, Papy le Prince. Oyo aloba na yo, ozala na Paris. Moni, moni, moni. Nga na kozala, nga na kozala. Nalobi na yo, ozala nga. Moi bato basiyenga. Bana minene trop. Les rois de Fatem na podium bina ozala eboye. Héritier Telebi na ozala. Donc qu'il neige, qu'il pleuve. Moi le 15, je suis wapi na Arena Ga Paris. Très bien, en tout cas, en tout cas. Voilà. Bato baloba nalingi bango na nyonso. Très bien. Kona oleka bango mpe na kosala mama minene na po poto bakenda basala ode. Babi yange na maboko makasi. Merci beaucoup ya Papi. En tout cas, nous vous disons merci beaucoup, Papy le Prince, d'avoir. C'est à moi de vous remercier. Bino toyambinga. Bino bopesaka merci te, nga mpona remercier bino. Mais c'est matière quand même. Matière ezaki nga na yo na ye. Le 15 février, on serait ensemble. Ensemble, voilà. Nous serons là-bas à Grand Paris. À Paris, Grand. Grand Paris. Ah. Ya Papy le Prince. Merci beaucoup, au revoir. Au revoir. Merci.